Shalom, shalom, ndeko nyonso, ma bien-aimé, frères et sœurs, na pamboli bino lisusu na mokolo lelo. Tokomi na ngonga na biso ya bataille de sacrificateur. C'est un moment de prière, un moment de concentration et un moment de bataille entre les sacrificateurs. Ça, on n'oublie jamais. Je sais que votre journée a été très bonne par la grâce de Dieu. Vous qui avez suivi hier la prière, c'était une très grande prière. Et aujourd'hui, par la grâce de Dieu, on a recueilli 3 témoignages de personnes, y compris moi-même, Nangaï Mokope, Nabutu. Dieu m'a révélé une chose et je suis hyper bien pour parce que on a vivre témoignage ngamoko. Et il y a 2 autres personnes bien aimées moko ya mwasina ya mobile ba komeli biso ba tindeli biso ba témoignage na bango akolo bakete ba patala na butu makambuto moni boye. Alors je t'encouragerai au ça la prière vraiment avec toute une conscience pure pour luka ete nzambe ya sala. Alors lelo lobi tolobaki nzambe, il faut à révéler yo. Il faut comprendre, il faut connaître la source d'abord du problème. La source de Nabitumba Molimo, il faut connaître la source du problème. Yangwana Jérémie a se posé qui 1000 et 1000 questions. Yakoyeba likambo na ezali ko utawapi ndenge toyekola kilobi. Il s'est posé des questions. Yangwana nzamba ki koyebisa na Jérémie chapitre 33 abi invoque-moi je te répondrai. C'est-à-dire que nzamba za nzambe ya biyano. Si tu les cherches bien, mes bien-aimés, okozwa biyano ya bituna na yo. Le problème est que biso to luka nzambe malamu te. To luka nzambe likolo. To luka nzambe na ba désir na biso. Mukanda Jacques Azoloba, vous demandez, vous ne recevez pas parce que vous demandez mal. Ozomona. Mais si nous demandons selon les principes de Dieu, selon la volonté de Dieu, nous allons avoir la réponse. Alobi yemoko na Matthieu chapitre 7 verset 7, abi demandez, on vous donnera. Alléluia. Aekoloba lisusu na mukanda ya Jean alobi, vous n'avez jusqu'à ce jour, vous n'avez pas encore demandé. Demandez à mon nom au Père, il vous les donnera. Yesu Masi azu senga na bana na eba senga ka constamment epai na nzambe. Senga likambo zo simbate, senga ozo comprendre likambo te, senga Yesu abakisi lisusu alobi bo senga molimo mosantu. En combien plus forte raison bino batata ya mokili na mitema na bino ya makasi boyebi kopesa makambo ya malamu epai ya bana na bino. Soki asengi yo lipa opese libanga te, soki asengi yo nyoka opese soki asengi yo mbisi opese nyoka te. Bino boyebi kopesa makabo ya malamu na bana na bino. Ebongo tata watonda bolingo na likolo akopesa te molimo mosantu na mutu akosenga ye. Mes frères, mes bien-aimés, eloko nazali kosenga na yo ezali ozalaka concentré na kati ya losambo. Et na butu ya lelo naza na posa okota en profondeur odinda lisusu parce que Dieu est là et il t'écoute. Nzamba na matoi. Esaïe chapitre 59 verset 1 alobi loboko na yawe eza mokusete. Matoi na ye pesa kokanga te. Il est là pour écouter, il a les oreilles. Quand tu pries, bandeko kutu balobi, le silence de Dieu ne dit pas son absence. Ata yo yoki liloba nzambe te. Ata yo yoki réponse à nzambe ko répondre yo boyete na lolenge yo zolinga. Koloba te ke ya yoki te. Il écoute, il entend ta prière. Et il agit aussi silencieusement. Alors sois concentré, cherche Dieu. La bataille des sacrificateurs, c'est l'éveil aussi de la conscience de la recherche de Dieu.
nazo réveiller yo kolala butu pongi bongo te avant lala sambela sambela ningisa butu teka butu osomba moi teka butu osomba moi. Quand tu vends la nuit, tu achètes la journée, tout commencerait à voir clair. Tout commencerait à être clair. Au monde clair. Mais ça qui lobby na lobby bateau ba comprenaka milimo monde spirituel. La nuit pour eux ce n'est pas le repos. Ya mona ba ndoki ba pumbwa na butu. Ya mona makambu mingi ya makasi makasi même ba décision ya makasi makasi. Eza na politique partout. Ezo makana butu. Pourquoi la nuit? Parce que c'est le temps où il y a les mutations spirituelles, où les esprits sont en mouvement. Et yo mondimi butu ozolala non. Nde bisika be change spirituel, nde bisika ba trône ezoloba, botel ezosala musala, botel ekoti en activité. Bisika mapamboli na yo ezoleka na kati ya échange na hôtel. Bisika guérison ya maladie na yo ezoleka na kati hôtel parce que na butu ozoyeba kosala mbeka te. Ozoyeba te kosala mbeka. Tu n'as pas la vie de sacrifice. Alors la bataille des sacrificateurs ezali bitumba ya batumbi mbeka. Ya batu basalaka ba sacrifice. Ya batu oyo ba milekelaka en fait. C'est-à-dire au milekeli, au komi na dimension musu, au bosani koza mutu. La Bible dit si quelqu'un veut me suivre, qu'il renonce à tout. Atika nyonso, à perdre nyonso, andima utika nyonso. Si dans ta vie tu n'as jamais perdu pour gagner Dieu, pour gagner Christ, bien aimé, ça passe pour récupérer ma cambouedeli. Pierre, il fallait tika. C'est pour cela qu'il a dit, nous avons tout quitté, nous t'avons suivi. C'est le sacrifice. Bao yo bazo bundisa yo na butu basala ba sacrifice. Bandoki ya famille na butu basala ba sacrifice. Baza prêt ya kokata banzolo kona nzoto po vi na yo ebongate. Baza prêt ya koteka mikongo na bango babotaka te po vi na yo ebongate. Baza prêt balekisa bana na bango bana banda kokufa moko na moko po vi na yo ebongate. C'est-à-dire bango basala ba sacrifice ya makasi. Basala masekite po baya kobundisa po bazwa contrôle ya vie na yo. Po ba éliminer yo. Bazomela ba makila ya batu. Po bazwa pouvoir. Il faut ba boma nzoto na bango mobali ba koma ba lesbienne ba koma basi. Il faut ba koma ba deux fois. Po ba na contrôle ya pouvoir. Yo mwana nzambe osala maseki. Ozoloba nazo bala te. O bala ndeni vie ya sacrifice ezati. Oloba msala na osala mbongo na osimba na osala eloko te. Osa ndeni mokili ezali na se ya bokonzi ya Satana. Comment est-ce que yo ko réussir? Comment est-ce que yo ko joie? Oko joie belé au monde osa na mbongo mais ata pantalon pamba osomba te. Au monde osa na bana mais pesa bango vie ezate. Bana bazo beba yo bakoma bakuluna bakoma ba shege bakoma ba yanke. Bana misala malunga ezate batangi ba classe basisi me bafandelo na ndao. Yo moko zobenga chance ezate. Chance ko uta wapi? Cherche Dieu. Beta maboko na butu. Luka nzambe. Kota mozindo. Kende kotuna nzambe. C'est une interpellation de la nuit. Avant la lelo, ça la prière nangai. Prie avec moi. Prie avec moi encore. La bataille des sacrificateurs, ils allaient prier pour les longues. Prière pour ne pas arracher. Prière pour ne pas détruire. Bien aimé, il faut sembler là. Il faut sembler dans la vie. Il faut se concentrer dans le sambo. Lelo, na lingina loba na yo.
il faut sikoyeba volonté ya Nzambe pona yo. Pourquoi tu es là? Qu'est-ce que tu dois vivre? Il y aura des Bibles dans Ephésiens chapitre 2. Dans Ephésiens chapitre 2 verset 10. Bible zoyeb sabicho que tokelami pona makambo malamu. Tokela yaya vina yo ndenge opesi yango epai ya Yesu. Okelami po mona bolamu na nyonso oyo ezoya na vi na yo ezali contraire na bolamu. Faut lukela yango délivrance. Il faut luka oyo batina na yango. Alors il faut senga. Muta lelo ozokende kosenga. Ozoloba na Nzambe. Seigneur, naza na posa na mona bolamu na vi na ngai. Naza na posa na mona bolamu na vi na ngai. Bolamu na vi na yo. Bolamu accompagner vi na yo. Na butu ya lelo makambo changer. Bolamu ezwa place et trouver place. Bolamu na lobi et trouver place. Tu n'es pas là pour vivre de mauvaises choses. Tu es là pour vivre de bonnes choses. Bolamu et trouver place. Bolamu na lobi et trouver place. Bolamu et trouver place na vie. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Ozo bana ko sambela. Lobi na nuna Nzambe nkolo. Pambola Nzambe pona journée. Journée lelo pambola yango. Pambola Nzambe pona journée. Ouais, merci le qui singa la journée mala. Sambela na kombo na Yesu. Seigneur merci. Na pamboli journée Nzambe pona bana na yo. Ba bazali connecté na moment oyo Seigneur. Yawe na pamboli journée. Journée ya lelo ko banda tongo etanda kiti butu. Na pamboli yango Nzambe. Banda ko pambola journée. Mukolo lelo bola Nzambe asali yo. Grâce Nzambe asali yo. Posa la vivante na butu oyo. Bien-aimé zangolu. Et belo botamaki na bango. Bakomi yango te. Pambola Nzambe na kombo na Yesu Masia. Chadai. Pambola Nzambe. Pambola Nzambe. Kende ko pambola Nzambe. Komisa salon de prière. Komisa ndako a prière. Okolala te. Sanke na pambola yo. Nakolala te. Sanke na pambola yo Nzambe. Oza Nzambe ya vinanga. Yaya pambola Nzambe. Na moment na oloba. Bandoki ba obuma mela ba maître na bango. Na moment na oloba. Banganga. Ya kisi bazo vénérer ba maître na bango pour bazo pouvoir. Alors yo peut vénérer maître na yo azali Jésus-Christ. Banda ko kumisa ye. Banda ko tombola ye. Banda ko sanjola ye. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Le bane merci pour na buto komisinga. Le bane merci pour batinga toute la journée. Osuninga na libota na bana. Osuninga na ndako. Zwana yo lo kumunkembo na masanjoli. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Beleme senga maonanza. Le bane nzamba yo kelo mawa. Alimbisa masumu na yo nyonso pe mabunga no nyonso. Na kombo na Yesu Masia tu sambeli. Éternel mon Dieu, na sengi mawa na yo likolo ya bana na yo. Ba nyonso bazali connecté na butu ya lelo pona kolanda yo. Yahweh, ba c'est vrai, ba koki kozala basala ba mbeba ya lolenge na lolenge. Mais na bondeli yo Nzamba lola, yokela moko na moko mawa. Yahweh, bolimbisi na yo, mawa na yo, ekita likolo ya vi ya moko na moko. Na kombo na Yesu, yango nde losambo na ngai, na butu ya lelo. Yokela bana no mawa, yokela bana no mawa, yokela bana no mawa, limbisa mabunga nyonso ezalata na kati ya mabunga ne memaka condamnation memaka malédiction memelaka bango pasi na butu lelo zali capable pona kobikisa bango dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ. Yaya siko telema. Banda siko yokosaka. Banda siko koloba. Kota sikoyo na bitumba. Bango na hôtel, yo pe na hôtel. Soki hôtel na bango ezali incantation, invocation. Yo hôtel na yo ezali prière. Banda kobelela Nzambe. Nzamba kela yo pona makambo bolamu. Yo okomona bolamu. Banda kosenga bolamu Nzambe. Na butu ya lelo. Yaya tikana yebisa yo. Ke tangu yo zo senga bolamu Nzambe. Eza na bato moko basalaka réunion po bango basengaka mabe ekomela yo makama ekomela yo pasi ekomela yo. Alors yo ozobelela Nzambe na yo
loba nzambe na beleli na buta lelo bolamu na yo mona vinanga buta lelo bolamu le localiser kopimela nga bolamu na yo te salanga bolamu po yo préparanga. Ephésiens chapitre 2 verset 10 ezoloba nazalaka préparé pona bolamu pona makambo ya bolamu bolamu ya na vinanga bolamu elata nzoto na bomoi na ngai na kombo na Yesu Masia Nazareth basanda na bashindere besanda na. Commence à prier, commence à prier. Baluka na kati ya ndako. Beta maboko loba, belela na batol, belela na mabele, beta mabele, loba bolamu, ngai vinanga, nazo senga bolamu, naza na posa bolamu, na mona bolamu, nazo banda komona bolamu, na butwa lelo, ezo changer, bolamu ezata nzoto. Bolamu elata nzoto, bolamu elata nzoto, parce que nazali fils, nazali fille de roi des rois, na kelama pona bolamu, na mona bolamu na vie, na mona bolamu na vie, na mona bolamu na vie, na kombo na Yesu Masia, banda ko sambela, na ba domaine no nyonso, bisiko zali ko évoluer, bolamu elata nzoto. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, commence à prier, commence à prier, commence à prier, parle à Dieu. Commence à prier, prie avec moi, parle à Dieu. Loba bolam, nazana posa bolam, bolam na mona yango, elata nzoto, bolam elata nzoto, bolam elata nzoto, bolam elata nzoto, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, siko beta mabo, banda koloba na buta lelo na boyi vinyoso ya mabe, vinyoso ya mabe na boyam. Forme ya mabe nyonso eza mabe ya masumu eza mabe ya pasi eza mabe onyokolaka mutu ekomisa mutu ridicule ememela mutu soni ememela mutu échec ememela mutu humiliation banda koboya yango beta maboko soki bango batombolaki maboko mpo baprononce baparole incantation bien-aimé lisolo ya Balak na Balaam ete ya biso so batombole maboko mpo babwaka baimprécation mpo basala badivination babwakaka mabe yo ozobeta maboko ozoboya yango ekosimbanga te mabe ekosimbanga te na kombo na Yesu Masia nazoboya mabe mabe nyonso oyo badestinaki na bomoi na ngai na butu ya lelo na boyi yango ekosimbanga te ekozwanga te ekokota na ndako na ngai te ekokota na libala na ngai te ekokota na mosala na ngai te ekosimbanga te na bana na ngai ekosimba te sambela na bafere na ngai ekosimba te au nom de Jésus.